tuzali na projet oyo tozoki financement ya PNUD na domaine ya lutte contre le changement climatique kuna ba mama basi oyo basomba kapi bateka mbisi totungeli bango bafuru ameliore bafuru wana eza mpona bakakusa ba mbisi. Talaroto bandaki kosala modèle ancienne ezalaki na consommation ya koni pe eza kosala mbisi couleur makasi mais oyo sotie koni mukie ekaukisa mbisi rapide. Après 5 heures du temps ekauki penza ki osimbi yango pe olie. Yango nde yango eza bien, eza na avantage. Pe ezobimisa mbisi na couleur ya kitoko. Ndenge bandaki kokakisa mbisi liboso, bazalaki deranger na mopepe, omona vent, eza kobalanse flame ya moto, bambisi ezozika, eza kosala bango perte. Mais avec bamarke ya bafuru tomemeli bango, tolakisi bango, ezali bien encadré, pe eza kokakisa mbisi ebele au même temps. Ndenge tosalaka mbongo wana eza bien esungaka biso na bana na biso na bafoyer na biso ndenge tovandi tozotangisa bana kaka wana kofutela pe bandako kaka wana.